ba ndeko ya UDPS baloba ki bakabuya balobango bakabundu balobango tong bazalaka na bakor osimbi UDPS osimbi Kabila osimbi UDPS osimbi PPRD osimbi FCC osimbi UDPS siko le président Eli Martin Fayulu abimaki te azalaki na balabala te abimaki te azalaki na balabala te, c'est-à-dire kosangana ke o biso tosali alliance na bayi comment na FCC eza lukuta toza na alliance moko te prévané bango kutunde mubasala ba alliance na bango il y a des documents nga nazalaka na kanda ndeko Kabila ngai d'ailleurs l'homme du peuple nazalaka na kanda ndeko Kabila monsieur Kabila a traité biso comment vaurien comment fainéant tout ça. Oh monsieur Félix Tshilombo Sala, c'est la continuité de monsieur Kabila, hein? C'est la continuité de monsieur Kabila. Tout le monde a battu bazo yiba mbongo bazo bima ba prison. Mutu ayibi 57 millions. Hein? Mbongo la biso peuple congolais abimi prison. Hein? Willy Bakonga yewana abimi prison. Ça veut dire quoi? Il y a pas un changement, maman. Stobi makaka awawa oke na shabawa omona ndenge un licencié azoteka poisson na mboka na biso licencié azoteka poisson siko licencié azoteka poisson bongo D6 arosala nini vanda pembeni ya président Eli Martin Fayulu et kotisinga vraiment mambo ebele lelo nakomi loa prophète na denosango monsieur Vital Kamerhe plus jamais tika kozana na prison oh centre nganda luvunu justice à monsieur Kabila ba condamné ba continuer ba 10 ans de prison continuer à beti peine nae mais muto ayibi continuer kutazala innocent mais muto ayibi 57 millions à peuple congolais mon à peuple congolais plus 15 millions à bicho jusqu'à maintenant monsieur Félix Tshilombo lobi nini ke non Vital Kamerhe aza mutu moko net tout ça eza ba aventure bango ata bazo souffrir oyo kaka Fachibe béton mende baza bongo batelemaka na basa banzete moi mobimbe ezolekela bango kana sa banzete baza na misala moko te il y a aussi de licenciés au baza wana mais pona bango kaka Fachi béton bana mai bolamuka bolongola kitenza misu. Bonjour, bonsoir à tous nos abonnés de Vision IT Télévision. Bienvenue dans votre chaîne. Te sabino vos abonnés, vos pe sabiso confiance. Te sarabino et loro obomoni ke bosali reproche commentaire ezalarawana. Obomoni pe ke non boko komango na commentaire te ba numéro ezara toujours affiché place wana. Te ra kaka wana kolobela marambo ezara kara ya vérité. Balobi pomboka ebonga. Il faut ngana yonde to telema. Babito tika recharge na mokonzi mboka te, et nkoloba te ka soroza libana mboka to za wapi bolo baraka to lobate. Babito ngo telema. Oloba vérité Nemboka et Salaranini et Bongaka. Sur ça, je voudrais dire un grand merci à Papa Itikasa et pourquoi pas à mon caméraman privé, Babi Lissouya Nzambe, Cédric Kalemba, comprenez? Comme bois balou belikama kasi juste pour faire rire. Awate ko yambela bino moko ya molobeli. Babi benga kael homme du peuple. Aloba loba na ye boyo kaelelo molobeli moko ya parti oye moko on s'est présenté on ensenga na caméraman nga fongolanga pona ke kopesa ye mbote. Bonjour papa. Bonjour la grande Déborah. Ouais, en fait tout ça qu'on a rythme Congo je pense que tokendaki na maponami na 2018 oyo bayi Congomani bapona bavotaki le président Eli Martin Fayulu mais vu que ndeko Kabila na kibozo bana yazalaki nango kimotema mabe na ye po ye alingaki ne ba congolais te aye ko balusa ba élection nde bazwaki bazwi ndeko Félix Tshilombo ba nommé place wana des peuples congolais au monde à souffrance mais bientôt la souffrance est aussi là pour éviter bana Israël ba nyokama qui petro après un moment souffrance ici là qui na pesi mbote et pas bana est nyonso ba soutenir nga balandaka daile l'homme du peuple na pesi binombote pe ba diaspora ba to belé na pesi binombote. OK, merci beaucoup. Boyo qui déjà kutu olé kuna loba na loba soit se présenter zate. Alobi a pesi déjà tant loba et moko bino mo comprendre a pesi déjà parti politique nini oye azaleli. L'homme du peuple.
ere ya oyamba na kati ya plateau na biso lisusu. Merci vraiment, moi Nicolas, Calafort, en fait. Ok, merci beaucoup. Sinon, à part ça, ma partie les kanenge nini, ma se dérouler nini. Non, en fait, SID, engagement pour la citoyenneté et le développement, parti à président Eli Martin Fayoulou, place Iwapi Daïlen, l'homme du peuple, Aja, communicateur à parti, cadre à parti, Makambozo Tambola vraiment très bien, toujours Bundakaka, pour récupérer victoire au peuple congolais, après ça qui pas moi Namboka, le président Eli Martin Fayoulou. Tozo bunda pour que tozongi sa pouvoir bayi peuple bazwa pouvoir na bango parce que il y a pas vraiment un changement pour ndenge tokendaka na maponami tokendaka ko voter pour un changement mais maintenant là ceux qui comment changement moko tezo salama c'est-à-dire changement zo salama te parce que bazoti la kabicho batu kotie laka bazo nommer la kabicho batu ko nommer ya ngwana parti na biso et des engagements pour la citoyenneté et le développement, tout ça qu'on lutter vraiment pour na comme un changement na kati mboka na biso Congo changer. C'est ça en tout cas vraiment famille politique na ngai et ça vraiment bien apesi bandeko nyonso famille politique na ngai mbote mon secrétaire général le professeur Devos Kitoko, mon mentor Mbote Belé et Moko Yemei Mbote Naope. Ok, merci beaucoup. Mane bandelo lobaki qui non na maponami 2012 2018 pardon, ezaki prévu au bâtiment sur Baebi qu'il fallait le président Martin Fayoulou Abima, mais le président Joseph Kabila yomo le mamboto loba a encore répété non sauté. Mais quand on a batu oyo tu ko loba mais le to moni susuke lamuka esangani susu na PPRD. Est-ce que oyebi degré eningisi mokili oyebi degré batu balobi likolo na yango peut-être balobi ba misusu balobi ke non Fayoulou azangi poids hein azangi soutien amoni esigné po na ye esili azangi sika ya okende nde akesu ko s'accrocher sur le président l'ex-président monsieur Joseph Kabila Kabange. Omoni au fait likambwane zo sekisa biso fort ezo sekisa ndeti ngada ile na zo seka fort omoni te yoza mutu liboso o na salne émission pour na lobelake na to lobela makambo wana question parce que même ici dans ma plateau msina ndolinga débat na te parce que eza vraiment faux débat. Premièrement, non, eza faux, eza vrai te et le mot eza réel eza te parce que biso ndenge toza boye. Le président est libre. Batu babona ka Martin Fayoulou, zomona ka Martin Fayoulou, mais vanda na mutango eba, mutango nenga zaleli. Soki kutu le président est libre, Martin Fayoulou aboyaki pouvoir yandeko Kabila. Ayebi ke ngai ndenge ta okena ba élection boy ngai nde muna ko gagner ba élection. C'est-à-dire peuple a voter ngazala trop sûr qui est. Ayebi ke peuple a voter, peut okena élection boy peuple a voter. Ozolanda. Mais comment monsieur Kabila nenga bongo ayebi yango le président Eli l'homme de 62% a boya pouvoir yandeko Kabila sikoyo biso tokende ko sala accord nini na yé parce que il y a pas comment les accords entre biso na nini na FCC tous en accord monté. Mais quand vous dites que pardon excusez ko katanga malobate soki accord ezalaki mama Deborah bali ba document lingeko salama ngomona tout ça ndenge ba ndeko ya UDPS baloba ki bakabuya balobango bakabundu balobango tong bazalaka na ba accord osimbi UDPS osimbi Kabila osimbi UDPS osimbi PPRD osimbi FCC osimbi UDPS siko est-ce que biso na ba plateau na biso est-ce que bozomo na biso toza ko utiliser terme wana même pas toza na accord moroté na bandeko wana c'est-à-dire toza na bloc monaki utaki ko salema ndeko Darlin marche to moni euti ko salema to moni ba photo to moni ba image ya président Fayoulou na président Kabila mais to moni yango marche e salama ki jour ambula te wana le président Eli Martin Fayoulou abitika la ko bimati wana ezalaka appel ya ba église catholique quoi ya ba confession religieuse catholique na ECC basangani basali appel excusez basali appel babengi peuple congolais tobi malibanda pona kotelemela dictature ya ndeko Tshilombo nenga imposa ki biso ndeko kadima na kati ya seni c'est-à-dire le président Eli Martin Fayoulou
atikala kobimate le jour wana c'était le 13 atikala kobimate pe biso bomona biso teke biso ndeti ngai mwana mboka Daïlen boye na simbani na mutu moya ya FCC ezalati c'est-à-dire bayo babimaki wana c'était le comment baza bayimboka bana mboka ozolanda pokuna ezala likambo ya FCCT likambo ya lamuka te ezalaki likambo ya bayimboka eza na bato misusu ya ba UDPS wana o baza conscient oye moko ayebi ke ndenge toza boye makambo ezotambola bien te monsieur Félix Tshilombo azosala makambo moko ya bien te alors il faut tobima libanda bayimboka pe o ya UDPS batambolaki c'est-à-dire population congolaise etambolaki le président Eli Martin Fayulu abimaki te azalaki na balabala te hein abimaki te azalaki na balabala te c'est-à-dire kosangana ke o biso tosali alliance na bayi comment na FCC eza lukuta toza na alliance moko te prévane bango kutunde mubasala ba alliance na bango il y a des documents où ezolakisa ke UDPS na FCC basaba na rolakisa na zwi na archive na nga na telefone na ngai na bimiso moni pe na document eza wana basinya basala ba accord na bango oya biso toza na accord moko te na peuple congolais no comment na ndeko Kabila biso komba na biso eza pona koluka souveraineté ya peuple congolais pona komema peuple congolais na changement oyebi ngane nazala boye na yebiso eloko wana na lobango trop mama Deborah ngana nazala na kanda ndeko Kabila ngai Daïlen l'homme du peuple nazala na kanda ndeko Kabila monsieur Kabila a traité biso comment vaurien comment fainéant tout ça. Tandis que à Bossanaka à l'époque papa nabiso parent nabiso le garant de la nation ezala qui est Kabila finga biso jeunesse congolaise je suis jeune hein na bandi betide na ngai ti papa na aussi sa betide na na période ya ndeko Kabila ozolanda Kabila finga biso 30 à 40 toza toujours na ndaka ba parents mais tandis que na mboka na biso eloko malonge bande ko sala mate Kabila zwaka jeunesse congolais a sacrifié yango lelo yo soto ke même si na mamususu otala ba jeune ni bazo travailler na ba société rien du tout OK na ba société boye OK ndeka boye bato a perdre OK ndé boye bato a perdre OK ndé boye bato a perdre c'est-à-dire il faut que ta politique pe politique ngo nini okoti na perdre ndé o mona ba misusu pe o bazala ke belé na nini na ba ministère ya comment na ba nini ya l'état c'était le genre de PPRD Zolanda. C'était les gens de PPRD. Pourquoi? C'est-à-dire il faut aussi la non Kabila qui jalelo et à Luki moi a pesi au matriki la comme ko sakanela biso jeunesse congolais ngala loba eloko naza ko s'adresser maintenant et pas ba jeune bino ba jeune biso ba jeune bobo sana likambo yo kondo rochero tabule ya lobakati ke ba jeune boya to ça la politico po to boyi ba rwandais baya ko diriger mboka baya ko diriger biso ba jeune baye ba diriger mboka na biso ba komi pe ko diriger biso ba jeune eza vraiment mabe yango la biso ba Daïlen boso to koma ko sala ba politique actif parce que to moni que non trop c'est trop to koki jamais kotika Congo na biso boye et kende tandis que nga Daïlen nzamba pesi nga makila apesi nga force na nzoto ya kobundela mboka oyoyo alenga na tika mboka na nga boye même pas yango na lobi ke biso tokoki jamais basala likopana ndoki te omoni batu ya UDPS basala ki likopana ndeko Kabila hein bayibi pouvoir ya peuple il fallait batubela que pouvoir wana obino bopesi biso eza pouvoir ya biso te eza pouvoir à peuple congolais muto a peuple congolais pesa ki le président Eli Martin Fayulu bino siko bozi pouvoir na pouvoir à peuple wana bopesi yango biso siko vous attendez que biso to sala quoi siko bango basangani na bato ya FCC basali alliance et retour boyebi ba retour boyoki yango na ba actualité tout retour ndenge zo beta bango nyonso tozo mona oyo mama Deborah to melana ka mbondo
tant que tozalaka na Genève toye tosalisi meeting en triomphal tolobaka mutu akotrahir peuple libabe kosala nini ekolanda ye nyonso omona libabe ezolanda bato wana c'est-à-dire lelo bato ya IDPS batika koganga batika kolela biso boye babimise biso kamere fachi boye nini boye batika kolela mbondo tomelanaka o tolobaki ke soko trahir peuple congolais ye bango libabe kosala ni ekolanda yo yango na elanda bango biso toza na alliance moko te na bandeko ya FCC biso toza côté na biso tobunda komba na biso. OK, merci beaucoup. Nazonka na maloba o utikoloba lobini ni ke notre ex-président Joseph Kabila a fini qui bagène 30 ans 40 ans avec na bandaku et puis ça ka okanda et so OK partout au monde ka bato bossa na misa za ka bato kaka ya PPRD OK na ba ministère au monde ka bato za ya PPRD mais sur ça je voudrais dire Mikolo to ça natang osusu ya le président Kabila te to komina non c'est la continuité yango tikanga na lobeza question eza yanga réponse ezala ya yo to za susu natang ya Kabila te to komina natang ya Fachi et puis Fachi tango aye le président Félix tango aye akuti mboka ngo ndenge nini azwi mboka ngo na état nini azobunda tomoni banzela basoti mouton ezoke tomoni gratuité ndenge ebanda kokende malgré bateau bazaki pembeni ekeibe azobunda po makambo ya mboka ekende malamu to pesa au moins un soutien wana to ebike eza pasi mais quand même maramususu ezo réussir molo to koma kaka place maramango ezo koma kala mingi te peut-être pe na deuxième mandat au likalisusu kisi. En fait, premièrement, d'abord, Maman Deborah, il faut te bango une chose que Monsieur Félix Tshilombo, depuis Aïna pouvoir on de Kabila Pesae, il y a encore de pire Bakisami. Il y a encore de pire. Ah, na Bossani, nangana yana lipa na la différence lipa kanga journée ndenge zalaka o à 200 francs o à 200 francs o est commis 300 francs et zalaki 200 francs o ya 200 francs tant ne bâti mesure ango ta la social à peuple peuple congolais tango kende na maponami azokende ko voter pour un changement sikoyo bino boyibi peuple na pouvoir vous attendez de quoi? Deuxièmement, tant au lobby comment Monsieur Félix Tshilombo, Mboka, tout ça, Mboka, on a nini, boy. Je veux vous dire une chose, tout le monde a Kabila le père aye kokota awa Mboka ezalaki na KO. Tant Mobutu azokende Mboka ezalaki vraiment na KO. Le Kabila le père aye, tout le monde a un changement. Kabila le père a obligé biso lobby ke ndenge eza boye to ko utiliser presque babiloko ya mboka na biso tomona ki fufe kitaki masangwe kiti tozolia loso ya Congo tolia biloko na biso kaka ya awawa to bandaki ko utiliser sous biloko ya mindele te poisson na biso mais lelo yo yango na uta ko loba dernièrement lelo yo kotala lisolo ndeti tobeta lisolo biloko ko lia na kati ya mboka na biso e soni Obozela Fachi asalabo eza soni ngana pesa bango exemple na 6 mois kaka ya pamba ya Laurent Désiré Kabila et comment changement zalaki sikoyo bango fomo na ke batu wana ba travailler ni pas pour na peuple congolais batu wana ba travailler pour na intérêt na bango d'abord ba travailler pour na intérêt loko la ba travailler pour na intérêt na bango biso ba daile ndenge tozabwe nga jamais na ko tika bango bongo toko bandaka toujours ko dénoncer ngo toko dénoncer kango c'est-à-dire il y a pas un changement c'est-à-dire monsieur Félix Tshilombo sala c'est la continuité de monsieur Kabila c'est la continuité de monsieur Kabila tout le monde a batu bazo yiba ba mbongo bazo bima ba prison mutu ayibi 57 millions mbongo la biso peuple congolais abimi prison Willy Bakonga ye wana abimi prison ça veut dire quoi il y a pas un changement maman. Si ko mboka ngoto okenda ngo ndengeni boye état de droit eza siloga état de droit mona ka ba dailin boye nde na lo ba vérité na nga boye allez oyo kaka bo yo boye na bango comment ndeko na biso wana lokola bazana na bango vraiment pas vraiment na conscience allez bakomi go yo zo déranger président na biso boye poza président na bango yo zo déranger président na biso boye bakomi ko lo ba n'importe quoi ko benga c'est-à-dire batu bazo yi baba mbongo bozo sa bango eloko te
état de droit et résistaka te lelo ndeko na biso idengo pona ba vérité na ye idengo un grand musicien na niveau ya est na biso pona ba musique nazolo ba vérité état de droit lelo idengo za na prison hein idengo za na prison otali bato bazolo ba vérité bazokanga bango bazotia bango na boloko état de droit mais bato bazoyibaka mbongo ya l'état mbongo ya peuple congolais bozosalaka bango eloko te Willy Bakonga beti combien de mois en prison? Est-ce que Willy Bakonga sali ata 6 mois? Même pas 6 mois. Hein? 6 mois et kokite Willy Bakonga yewana. Hein? C'est-à-dire que il y a pas un changement maman Deborah, il y a pas un changement. Totika kolobake oh non Fachi il fallait quand à moi tant oyoyo tant maman déjà 3 ans déjà hein 3 ans OK 4e année alors 4e année 2023 déjà photo qui est dans ma ponami c'est quoi maintenant et là on est là encore monsieur Félix oh ça l'a pas peuple alors ça les locaux mon côté là je vous dis la vérité Tobi makaka awawa okena shabawa omona ndenge un lisasia zoteka poisson hein na mboka na biso lisasia zoteka poisson siko lisasia zoteka poisson bongo D6 arosala nini hein D6 126 arosala nini omona pasi wana mais oui ndeko dalanga ngana tuneloko tu es sûr et convaincu que les loso qui président Fayulu aleka qui na pouvoir que marmene sonne linga qui changer tu es sûr je vous dis que le président élu Martin Fayulu Azam Motoyo Oyo a travaillé trop pour le peuple naé. Prévané na pesaka par exemple trop. Yemo okuta lobango tant que on a point de presse et pas ya premier muzitu. Na siège ya premier muzitu. Aloba kango alo na mboko Maman Deborah là je vais vous dire que ce qui le président élu Martin Fayulu té hein ce qui le président élu Martin Fayulu tembo kengeza na kao. C'est-à-dire mbokengeza kao na sens nini bandeko na biso ba kufa na est muto alobela bango azate awawa biso moko muto alobela biso azate au moins biso ba daelen boye ti to le kana ba itando to loba eza idéologie ba obi tel père tel fils eza o natali ke non papa o ya ngai abundela mboka na biso po le président li surtout côté wana à respecter biso ba jeune abunda vraiment pour na biso jeunesse congolais pour tous à venir au ya lobby hein tous à venir à lobby alors moto yo aboyi pouvoir ya ndeko Kabila ayebi ke soki azui pouvoir ndeko Kabila c'est-à-dire comment pouvoir moko oui on va corrompre alors faut akena ndenge moko ya honnête et ba voter abimi siko mutu wana soka zwaki mboka o abandek vraiment ko utiliser ba fonctionnaire vous attendez de quoi il y avait déjà comment changement tonga mona changement parce que biso 8 ans ya ovanda na mutu wana to yebi mutu wana très bien to yebi aza logique yaza logique et yé côté na yo au moins ni ba aventure ezo sala ma bato ba yiba ba mbongo je ne pense pas ce que zala ki le président eli mutu alinga yiba mbongo Moutanga ibambongo te un vrai l'état de droit tonga to monango na période il y a comment to monango avec le président Eli Martin Fayulu ozolana le vrai comment l'état de droit to monango na ngonga ya président Eli Martin Fayulu le peuple d'abord au kondo Etienne Tshisekedi article la biso le lo e comme slogan to monango pas le président Eli Martin Fayulu ce ka banda ko utiliser ba fonctionnaire ah Nzambe tika. OK, merci beaucoup. Nalanda Kilobi, moko ya baimboka on entend à kombote à l'équipe de la télévision à lobela marambotali banzela. J'espère que ton oyo moni banzela. A BTCT à lobela marambotali banzela par rapport à gouverneur de la ville. Banzela ne surtout est bloqué. En plus p ba komi kotia ba station même liboso ya ndako boye mutako ya zwi kaka a créer nini na nini na ya essence wana pona ba station pona mauvaise essence et tout comme ça et le l'autre moment la incendie comme ça la matro hein o le kabwe mo mutu batu boye bazika kina ndako na bango e batu boye bazika kina ndako na bango banzela ezate batu ba komi ko debouyer ba venir komi ko beba batu vraiment bazolela pona banzela un mot likolo na ngo. Et là, on a reçu Bakisaraka, quand je vous, comment, Nazoé Bisabino ke, au Union Suézo Salamanambo Cannabis, c'est la continuité. Tout le monde a qu'un pas mais c'est Kabila,
le lot peut vivre encore et pas monsieur Chilombo. C'est la continuité. Et le mot grave échanger té. Bon mon até qui est hein? Je vais vous dire une chose que balobi après la pluie vient le bon temps mais na katambo kanabiso et comment mauvais temps dans le sens nini mbula so ebeti omona rien du tout toye ndeko Gentini Ngobila tangu aye na projet na ekini bopeto ngai na leka na ba etando na loba wana eza ba aventure eza ba théâtre mwana mboka comment André Kimbuta zalaki hein André Kimbuta abanda pas banda kombola ba prince té ko kombola ba prince ko bongisa mais Gentini Ngobila ba changer kaka moi comment moi langage ouais Gentini Ngobila ba komo bengela ngo kini bopeto ozolana siko na kini bopeto wana presque budget et bimaka belé presque ba bougumestre ba commune na biso bazwaka chaque bougumestre azwaka 14 000 $. Siko ba 14 000 wana bazwaka basalela ngo nini ba aventure mo na théâtre bazui projet na bango ba kie ba sasi moi manifestation mo bona ba niveau bandal ba bengi monsieur Félix Chilombo ba memi kuna tout ça Gentini Ngobila ba comment à la semba mo projet na ekini bopeto ba aventure lelo tambola na kini mo na bopeto ngo kende même ici na boulevard bima kaka gombe kako mo na bosoto na gombe o mo na bosoto kini bopeto et sili wana te aye na projet na ye moko projet ya kinango Kinshasa 0 trou na Kinshasa 0 trou mbongo ebimi plus de 32 millions siko 32 millions na babimi c'est mbongo plus de 32 millions mbongo ebimaki na Kinshasa 0 trou bosi sino kin bopeto te qui netikali ka bosoto siko bobi ke bo ba trou banzela nyozo place nyozo za kobuka na bo bamba exemple kende kaka na ngirengire na shaba hein na direction shaba na ngirengire wana na avenue ngirengire côté wana batiki wana ba abandonner ba saboter hein mbula soke beti omona na côté wana même si na butu e komi ko créer ba embouteillage moko mama na ebité hein OK na commune na biso bumbu OK na commune na biso bumbu nzela sosa basalaki oye bandi banda ngirungiri eye ti nini ebimiti na bumbu na avenue manifeste wana asosa ti na avenue manifeste est-ce que nzela na batiango kudo lelo bana bumbu bakomo lela l'homme du peuple lobela biso na ebisi bango loko la bino bo pesa biso ndingisa to lobela bino to kolobela kabino tokotika te yango la sikoyo Ngobila fa ebisa biso bambongo wana nyonso ezokende wapi misala na nyonso wana hôtel de ville gouvernement na ye na ba ministre na ye bazosala wana ezokende wapi eza mbongo na biso zandu basabotango yango wana zandu basabota bilo mususa ba mama babisa na kati ya magasin ba mama bakeboye biloko bayibi parce que ba mama bombisaki na ideni ni kende balba na bango makambo zandu esalama eke umela te ko sala mbangu ba mama balobi baleli ba mama misu babokola bana na bango na bilei wana na mbonga bilei wana ba papa misusu batangisa pe bana na bango la bambongo wana siko lelo ba mama na papa bakomba chômeur bana wana to bango bakuluna ndeto omona ke tobela lisusu mokonza mboka tozaki na mazandu lobi na mona ki ba réalité na zandu ba mande bazolela a parler na mazandu zandu bakanga ti lelo place akoteka eza lisusu te Sonia salingai mama Deborah nazoleka na zandu na leka boye place wana Ngobila na monsieur Félix Chilombo tango bayaki babuki bazwi ba clôturant batie ba soldat ba commission shida na bango komi cop hein ba imboka bozolanda bino moko ba obokenda kazandu boyebi komi cop c'est-à-dire que avant traverser bimati na direction kuna place tozwaka transport hein naza kinwa na tambola makolo pena makolo na yeba comment peuple congolais zo vivre maramunini ezoleka na mboka na naza bongo et comme avoleka faut financer 500 francs bas policier ba commission au cop mboka nini otozana ngo hein mboka ya ndenge nini oyoyo mama Deborah vous voyez c'est-à-dire zandu kangama
mutu moko ayebisi nga non monsieur Félix Tshilombo akitaki kuna akiti kuna résolution nini bazwaki. Vous voyez, ce sont des aventuriers, excusez-moi pour la terme. Non, le bateau que oui, mais voilà oui, c'est ce que je dis. Mais pour notre président, ben moi deux fois et le est la ngai na lobara er Maurice Arafoti na été apesa mitindo et pas ba gouverneur. Donc gouverneur, chef de l'état Bengio, chef de l'état Bengo apesa mitindo. Et ça ba gouverneur na biso il faut ndeba obéir au sala biloko mbangba. Keye papa na biso. Na yebisa yo yebi période ndeko Kabila UDPS ba telemaka trop bande ko take nani ndeko Kabila. Nyonso mabe ndeko Kabila bande ko sala mato bande ko take. Lelo siko toza siko na moment ya monsieur Félix Tshilombo. Tout ça, ce qu'on a droit à attaquer. Aux Hollandais, tout ça, on a droit à attaquer au moment que le peuple congolais a la peuple congolais a souffrir. Comment classe à banana biso ça bien té. Mais iba bambongo bazobima. Aux Hollandais, to attaquer ndeye. To attaquer, il paraît qu'il y a le garant de la nation. Il paraît. Comme les garants de la nation. Arrêtez, Aza vraiment, c'est notre président. Là, et comment, là, comment, s'engager car on a bino. Parce que le peuple, oh, il conscient. A ebi que tant que nous avons ponami jour à Mboula, à voter que le président est Martin Fayulu. Ok, merci beaucoup. Tozo Kende, Tozo continuer. Le lot on a landa qui babenga ngonini le débat. Ah, il y a monsieur Christian et puis tokomi peut-être il y a une information de comme na 4e vague il y a coronavirus mais na émission na biso les débats na landa ki ba maman bazo lelake ba imboka ba laksana no exemple ya rolata ba masque ndeti ngana to lati masque te mais to be vendre au moins 1 mètre ba imboka ba laksana no exemple ya rolata ba masque et puis Cop oyo basoda bazuya soki ya so amoni mutu atie masque awa oli aya koyebisa ye mama il faut que se protéger bakangiye balia mbongo il faut esila okolobani lipo nango pa mama balobelaki yango mingi na les débats. Ce sont des médiocres. Excusez-moi bango. Na en général excusez-moi na fingi mutu te na lobby et comme ba théâtre tout ça pour ça ba jeu anate peuple congolais ça pour ça ba jeu anate. C'est-à-dire so monika na France na papa comment na libanda et loko moko salami boye ale binope bolandi et loko moko salami boye libanda binope bolandi ozo mona te pe ba malaria comment oh malaria yebite ke mboka na biso za salité to bela kendo ça c'est examen o mona mutu aza vraiment makazi kendo ça c'est examen so malaria ezanga na nzoto na yo. Même ici, bango moko, bango moba qui ça c'est examen. Soit mona à quel hôpital moka ya en abichoa, soit mona malaria ezalati. Malaria tifodi bazanga te bazala kaka. Pour ani, tolia bilo mo ya bienté. Tout ça mboka moko boso to l'équipe partout, o le kabo solo, o kende boy. O kokate mbula soke beti bienté. O mona pena des autres na kata mboka. Mboka za ko beba sikoyo. Malaria tozanga ngo te tifodi tozanga ngo te nzambe kaka asunga kabiso abatela kabiso apesa biso ka toujours force wana pour à travers abolingo na pour peuple congolais comme ko vivre na mawanzambe ozolanda. Là je vous dis la vérité, peuple congolais azo vivre na mawa tata nzambe soki ezalaki tata nzambe te ke bato tozana bango na ki motema mabe bazana ngo na ki bondoki o bazana ngo. Mais les loyaux, on a déjà que na évité son ngalobanini. Ok, merci beaucoup. Tu comme vraiment cochiter na biso na suka émission na biso pour na rochiter un mot pour la libération. Il y a Willy Bakonga, Kamere VK et puis na ministre Amso o Asilaki Kobima. Automoni pe balobi na biso que Willy Bakonga la ministre oyo azana appelé sur na Kinshasa pour conclure notre émission. Eza ba aventure, eza ba théâtre. Tout ça la émission mo robwena yo, tout ça l'émission mo robwena yo, ba benga yo ba loba. Émission tout ça la na ebisara onini que monsieur comment ndeko nani Vital Kamerhe atikala jamais cause na prison. Au moins ni biso ba daile boye moi comme c'est qui sanga ya on va loba moi na aigle za aigle toujours. Ozolanda moi na aigle et wana pe aigle. C'est-à-dire kuvanda pembeni ya président Eli Martin Fayulu et kotisinga vraiment mambo ebele. Lelo nakomi loa prophète. Nakomi loa prophète na denosango monsieur Vital Kamerhe. Plus jamais tika kozana na prison. Oh centre nganda, Luvunu.
Louvunu. Hein? Non, oh, je vous dis la vérité. Eza Louvunu. Jakinda laza na prison kuna. Ngai moko na kendaka na koti boloko na ketala na ke visiter ba prisonnier na kute na bango na solo na bango o na za ngo pe na kabeli bango. Est-ce que déjà ba monaka Vital Kamerhe kuna le jour ba kondanaka Vital Kamerhe 20 ans de prison et ça le jour Vital Kamerhe akenda ki abeti moi tour centre nganda après akenda ne parler na e ake parler na e ake vanda na e ake na mwasi na e tout ça. Muto abimi prison azo o azana liberté provisoire. Azo bina na ye, hein? Azo sepela, esengo. Kuta za la liberté provisoire kaza la entouré na 4 mille prison makaka. Maman Muto déjà ba condamné liberté provisoire bo pesa yesu yani. Hein? Muto déjà bo condamné. Ah si ça va peine hein? Mais c'est Vital Kamerhe abeti pas quand même ata 5 ans à salengote 3 ans à salengote, hein? Ba pasteur na biso ba Koutino ba condamna bango ba 10 ans de prison pandeko Kabila. La justice à M. Kabila ba condamna ba Koutino ba 10 ans de prison Koutino a beti peine na e. Mais Muto a ibi Koutino kutazala innocent. Koutino innocent mais Muto a ibi 57 millions à peuple congolais, mon à peuple congolais plus 15 millions à bicho. Hein? Jusqu'à maintenant. Mais c'est Félix Tshilombo lobi nini que non Vital Kamerhe aza mutu moko net tout ça et ça ba aventure. Et ça ba aventure. Au moins ba théâtre na nyonso ngai bisa bango. Il faut boyer baké peuple congolais avait sous moto té au kondo Etienne Tshisekedi alobaki ke ala la pongia ba bébé peuple congolais à la muka au moins depuis to ya na système na biso na plateforme politique na biso na la muka hein peuple congolais moi à la muki c'est-à-dire peuple congolais azali sous bébé té là je vous dis la vérité maman peuple congolais azali sous bébé té alors batika ko distraire peuple monsieur Vital Kamerhe abimi libanda eza monsieur Tshilombo yemoko ayebi makambo wana lelo bato ayi depese ba motumba ba pina so nga na yebisa bino bo tumbela ba pinene tant to yebisa bino ke état de droit eza slogan ya pamba état de droit emona ka ba biso ba dailin botolo ba vérité état de droit yango le kangi idengo muto azolo ba vérité hein état de droit ndeko na biso asali nini to salite wana état de droit hein ozolanda ba pekisi nzembo neleka hein ouais tala siko état de droit mais bato bazoyiba ba mbongo wili bakonga libi mbongo hein état de droit to moni yango Kamerhe ye wana siko bino boko silika nini hein toyebisaka bino un vrai UDPS ya kondo Etienne Tshisekedi akenda na Congo au moins papa Etienne Tshisekedi ndenga za bongo ndenga kufaka UDPS mobimbe kenda ya ngwana UDPS ya papa Etienne Tshisekedi tant papa Etienne Tshisekedi akei UDPS pekei oyo ya bakabundu ya bakabuya ya monsieur Félix Tshilombo ya ba fils Mukoko ya ba Jules eza UDPS ya ba aventurier excusez-moi na terme ya ba aventure Zolanda eza UDPS ya ba aventure bazoya pona ko basa ba aventure na bango ba jeune na bango kokosa peuple congolais mais peuple congolais aza mature hein peuple congolais est sous peuple ana tout bando kanisa na peuple congolais a mature tozozela bino na 2023 total la so botia pa wapi poso bo meki kaka mwa mukie kaka bitumba yango to bunda déjà pona kadima osala te esiko so ba meki siko mwa mukie na 2023 tozana bango lisu likolo a lisu sikoyo nakende encore na silisa na deuxième question ya nani ya Willy Bakonga gratuité de l'enseignement. Ah, Nzambe, slogan. Hein? Slogan. Et là, le peuple est d'abord. Pour le peuple est d'abord, contenu. Hein? Contenu, il y a le peuple est d'abord. Tant dans le bas, papa Etienne Tshisekedi, UDPS, Iwana, et ça, UDPS, il y a Kondo Etienne Tshisekedi. Pour ça, aux exemple, Kondo Etienne Tshisekedi, en Obel, il a toujours le peuple est d'abord, le peuple est d'abord. Kondo Etienne Tshisekedi, il y a Koufina contenu. Il y a le peuple est d'abord. Atikeli bango kaka forme kaka. Si on a formé wana ba yebi na bango loko ba osela ngote ba yeka ba saka gijale le peuple est d'abord, le peuple est d'abord. Au moins so tali bango bien. Bango ata bazo souffrir oyo kaka fachi be béton. Fachi be béton. Mende baza bango ba telemaka na basa banzete. Moi mobi mezo lekela bango kana sa banzete. Baza na misala moko te. Il y a aussi des licenciés au baza wana. Mais pona bango kaka fachi béton, fachi béton. Bana mai bolamuka bolongola kitenza misu. Omoni bino seke eloko okondo Etienne Tshisekedi ba bola la no pongia ba bébé ezaka pa na bino. Hein? Faut bolamuka.
Faut bolamuka botika na ki fati béton ki fati béton bolamuka bandeko na ngai bolamuka toza na posa changement et nous sommes ka bomona ngo gravité c'est-à-dire au moins il y a un différent au moins tango il y a une différence entre biso na bango au moins biso ba dailemboé lelo naza na école moko o bazui vraiment temps ya ko former ngai ya ko encadrer ngai et na yebi vraiment oyo ba bengi politico zola na yebi ba jeu politique ndenge batam etambolaka c'est-à-dire bango sekonde bazabongo ce sont des avant comment ba aveugle baza bango ba aveugle ba yeba na bango te bazaka wana ka fati béton pas Vital Kamerhe bimi boyemba lisusu fati béton uli bakonga ye wana a se retrouver na poto kuna azomona na te awa azomona na te boyemba lisusu fati béton 2023 yango tokende kana Fatibe mande sili Fatibe boyeba ke bira mpe zali buka kape beto. OK, merci beaucoup maman. Aussi c'est na biso émission na biso pour la mokolo ya lelo wana ezaki ndeko Darlene l'homme du peuple. Moi j'aime l'appeler l'homme du peuple parce qu'elle a la vérité na ya vraiment ko lo ba vérité na ye ya bomba na été ya bien zani banque centrale te pas bomba makambo. Yé vraiment lo bara na. Merci beaucoup Darlene et habité so kopé sa sous ba remerciement na ba soutenir rayo pour clôturer émission. Non, on appelle ça bana est nyonso na pesi bino mbote tobosani bino te toyebi ke malgré tout baya na basilogan na bango nini baye ba totie état de siège tout ça ce sont comment ils ba aventure toyebi mai nyonso o ezoleka na est chaque jour tolala tolamukaka toyebi ke bandeko na biso na est bazokufa mais bitumba o biso bandeko na bino tozana ngo ana kinyawa eza poto mema changement na kati ya mboka na biso tozana mboka se moko eza Congo mitolo na biso bakundango kaka awa na Congo moto moko te akobangisa biso po o eza mboka na biso hidengo banani bandeko na biso nyonso bakangi bobanga te boko bima pe tokobandaka toujours ko dénoncer o ya mabe bandeko wana bakobanda ko sala kala mingi te toke na maponami et foye bango. Tant que tu es à Genève, Monsieur Félix Tshilomba Lobarango, le changement s'appelle Martin Fayoul. Moni, binomoko boyebi, mo wana utilizaka, to bangate kalamingi te to ozwa un véritable, to ozwa vraiment véritable changement na kati ya mboka na biso. C'était ça na pesi bino nyos mbote, on est vraiment de cœur avec vous. Nzambe kaka asunga biso kalamingi te. Merci. Nzambe kaka asunga biso nazuka phrase ne yasuka pour vous dire que je vous aime beaucoup. On se retrouve prochainement. Bye.